Nabiso Martin en tout là. Voilà. Couloir à Zénith. Il faut rappeler na Batou. Après à qui volume idée. Dans bende volume idée. Et ça y est. Donc volume 1 on la 4 volume idée ça y est. Donc ça sont mais là. Tu fais da awa tu fais la 4. Donc couloir oyo avenue historique. Donc vraiment na ya poto. Oh les cas de bende te na ebité. Asaleka crise banini ala na normal vraiment que ne mutala mukana tongo busa parcelle na ye akomoli ninga sula kaka alipe ba débat politique trop ninga ala vike ye palinga kiseke dité asekisi batu banini après air mo ba 9h wana a santé moi bien té avec moi bien té bani ba yo même na dispensaire mo bu ala registre na quartier 3 bakine wana ba 12h bazongi na ye. Après un mois, 13h, avec bien été à sali crise, malamor, ba me mena hôpital à 7 banini. Oh déjà koufaki. Tole la peine de tout ça, ba photo to yango. Ba photo yango de to lati. Donc to la peine ve, tole la peine on a vu na tole la peine. Donc moi on dit tout. Et c'est ça, ayebi somo ya makambo. Ah toi on a venu toi. Et c'est la résidence à vie zalaki. Donc résidence à vie yango yo. Donc kuna to uti place Marambo Yanda Rosal. Mais à ce que tu as toi la résidence à vie. Nettoyer, tu l'as sapé na batou. Donc tu dois payer quelques témoignages. Pour n'engager pena ils appellent makasi quoi. Pour n'engager ils appellent makasi. Pour on a pena père Alec. Donc père Alec biologique pena. Donc pour na biso famille ils appellent si ko père de mutu. Donc là et bende pour na batou ni bande e bende pour na biso pas Martin. Ah donc et sali pena pas si bon. Igwe neba banga igwe le mutu moboy alinga mama osekisa na kotumula do ye alaki na babilo ne mo banu benga ba CD do ye alaki donc soka zana eloko moya mutu neti mutu salaki eloko moboy likamo yo saki na secret o comprendre nenge nini ya ko découvrir ngo mbala moko soko côté bende kiti kuzo zate do faut kana casier toluka coin ya ko fana rowela ba place parce que c'est les jeunes azobeta droite yo mo fandi ki c'est les femmes na ngani nazo passer libanga ko ya donc yango pelo donc ba casier kiti kuzo te ba casier papa donc ebendo to sufunya ko sakate ti ye uzalo pa ke poto aye uzalo pa on à toi donc nzamba mena komisa ebena nga zwaka lupangu donc chaque tongo faut so ane bende ayo so machimbo so na fingi ete yebe so finga te donc c'est que tout ça tout kutanité Walega na couloir à Zénith kaka wasangoye banini o via dae via dae banini batunyoso ala maman na surprise maki Ya ko sakana te. Atigi maki batu na choc ya makasi 3 d'Exa Production TV, merci beaucoup, bienvenue chez nous. Merci na balandinio, il y a 3 d'Exa TV Production de Bosaka wana branché scotché. Kolanda ba vlog na biso to la rabino. Tokiti et pas yuapi na Sainte-Thérèse awa par rapport ya sangwa passe auto zanango ya robungisa moko auto benga icône na ndenge ya banjili ana nenga ba changu awa na kombo ya Martin ya Ntula et bende au tout le monde a ngande bende partout na Paris na monde entier, aux États-Unis partout boyebi nganda e bende da vraiment na njili vraiment na ya changu vraiment na ya barumbu ya wapi afanda na ngande bende amela. Donc tokiti awa poto soit fait quelques témoignages na bana quartier 4 na bana couloir parce que ngande bende eza parmi ba bar et tombola ki couloir à Zénith makasi parce que ba djike belé ba koya muta uti poto avant zonga avant ofanda pene bende donc songo yeki no côté bende te en tout cas dali passi donc ngandele ki banganda ba selezino balekawa ba Nico Delix baleka donc ba te belé ya makasi baleka awa ba djika route otanga te po tozanga na espace métro ba ya bango voilà ingénieur to tambola na biso déjà donc bon on a déjà ya Martin Yewana ouais na so poussa bena pembe na yo et déjà bonjour ndeko na ngai Bonjour. ouais tout le monde on a couloir à Zénith on ko changer mon couloir et que nan sango na habité depuis année ni yo on a couloir à Zénith Donc to ba ke ngana na mona njili ya tongo. Na mona njili ya tongo. Donc to na hommage ya makasi pena auto bungisi pena
moko ya ba leader donc ya ba star donc ya ba vie tout o ba yebi penage o ba vie o sala ke o ba vie bazala donc mutu tout o yebi nganda benete na poto atuka pena wana amona njili te donc apena mona kini te ya robombeza te donc to bungu pena ve to le la pena de to sa boy ba photo to yango ba photo yango de to lati donc to le la pena ve to le la pena wana mna ve na to le la pena donc mona njili tout et c'est ça ayebi somo ya makambo donc d'après ça merci na ba vende ba na biso na o ba soutenir makambo oyo en tout cas na pesi vraiment merci à toi ba souvenir nini ya malamo tikali nango pona ya Martin Ben donc na souvenir on pona vena biso Martin ya tout là donc afulanga ya robombe zati donc na fulanga so na yebana lelo so pe na monana lelo so pe na zala lelo na grâce que na mona pe na ligne donc na sima ya venanga Martin watula na sima pe na robombe zati wana robombe zati pona pe na mona njila tongo atabe ba bar mso ye nango ba biloko mso ye nango ba ebenende tuka même donc même ozana lunda même ozana wapi so ba soka ngande bende donc avo mutaso ngamba moko en tout cas merci dans ce pays merci beaucoup ndeko nanga to leka to sala to sola na ba ya ebele bino boyoki témoignage en tout cas moi na poto nyos tout oh ya yebe bende te en tout cas na yebite donc tout le monde na yebe bende na yebike Yannick Peter le to sala hommage ya vena biso Martin Yantula ebende Yannick Peter ozabe moko ya bana njili na yebite nini roloba par rapport ya disparition ya vena biso ebende Igo alaki mutu munene Igo alaki mutu oyo na njili tout le monde a bien ouais et puis ali reconnu na njili mobimba là batu tout ba na ebende bakota couloir c'est ba ebende tolela vendredi to kundi samedi donc on considère le roi Kermès oui le roi Kermès si voilà benda ali monument et puis asale belé na njili ebele na njili tout le monde a bien ebende depuis donc ebende azaki déjà voilà en tout cas Yannick merci na témoignage na yo le tonete ba ko sanini na témoignage ya Martin ngande bele père na biso atiki biso vraiment ba souvenir za mo belé ba souvenir za belé déjà couloir Zénith déjà ngande bele rien à dire donc to là vraiment to père de pena moko ya ba icône moko ya ba pilier pena ya njili na biso donc parce que ali nzamba zwara lokumu ye moko kolo mokili ya imam na ya merci beaucoup ndeko na ngai mama pe abi a sala témoignage ya Martin mama toujours ya solo penza tozana souci makasi oya ndeko na biso mobali ndenge asili kotika biso azalaki mwana malamu nzela oyo papa Kisekedi aya kozwa yango kati électeur avotaka awa na njili abosana biso te asala biso mo eloko mpona ebende akei toza na susi makasi biso bana njili toza na susi tozolela mpenza mpona ndeko na biso mobali atiki biso avant voilà merci beaucoup maman et tokonde toujours na batémoignage ya ebende parce que la vie o azali icône asali mingi na njili awawa en tout cas mwana chango ayebi ebende te bien mwana kisasa ayebi ebende te en tout cas c'est que temps ya kosakana te atwa na couloir à Zénith place maramino so ebanda et l'autre ça témoignage spécial ya ebende dans tout tambola ingénieur yaka na yo l'autre solara marambe ebende donc muta sala couloir oyo ebende donc couloir à Zénith exista nango mais ebende eza bar oyo ya na bar moko te elekango na chango ebende donc lelo vatiki biso lelo to sala témoignage kaka na ye parce que photo solola oh yanga ndeko santé pepele ouais to ça toujours hommage à fait na biso ebende talaka wana monument o akei monument bomoni ba partout ba tie ba banderole ve na biso ebende o famille Kinzau ba ole la vie dans biso peut rotika te ouais moni famille Kinzau soit parce que eza grande avenue Kinzau soit yango
donc vieux pena kei donc vieux akei tozolela vieux alandi na ye ya bwens vieux alandi na ye ya bwens donc tokiti na couloir awa mpona kovaloriser mpona kosala témoignage ya ebende nda sala couloir à Zénith ya Martin ya Ntula oyo leo tobeta lisolo na ye leo tosala témoignage na ye en tout cas sincère condoléance na famille ya Ntula Mobimba partout bolanda biso na monde entier to présenter ba condoléance na famille Mobimba famille ya Ntula Mobimba donc ba Brenda ba Aïcha ba Hardy ba tout ya famille ya Ntula to présenter ba condoléance na biso donc voilà nde to ba lelo to kitsa micro na couloir à Zénith pour na hommage na témoignage il y avait na biso Martin ya Ntula ebende et à tout à l'heure biso to kitsi dans na katsa mabele awa na moni Masananga Rodrigue bonjour. Bonjour. Santé bonne. Posez vraiment artiste. Nayebi ke ba Holando partout dans le monde entier, on a vraiment na quartier quand c'est tout Ginzao. Donc nayebi te vie atiki biso. Via Belaki bien parce que vous avez mieux placé parce que vous nous a moi na parler. Ouais, via Bela été à Selega crise banini, alain est normal vraiment que ne mutala mukana tongo. Bosa parcelle na ye akomoli ninga sula kaka alipe ba débat politique trop ninga alara vi ke yepa ninga kiseke dité asekisi batu bani na po ya mo ba 9h wana a santé moi bien té ayuka moi bien té bani ba yo meme na dispensaire mo bu ala registre na quartier 3 ba kina wana ba 12h bazongi na ye après un mois, 13h, avec qui bien été à sali crise, malheureusement, on me met à l'hôpital à 7 banini. Oh, déjà, Koufaki. À Koufaki, vraiment, qui on a marqué, souci. Il y a eu ma légende, vraiment, qui. Ah. Benga Gibino, Benga, bien des. Voilà, dans la couloir à Zénith, Gaga, Sangoye, banini. Oh, via Daï. Via Daï, banini, Batunyoso. Alors, ma maman a surpris, vraiment, qui. Il y a Saranate. Atigi vraiment que batu na choc ya makasi si le vraiment que si le mari to le landai vraiment que ya olobela ute yate ya olobeleza te Rodriguez ouais ebende asali mingi na njili et c'est tout le couloir à Zénith oyo et yambi ba jika ebele na travers ya nganda ebende ba témoignage nini ya malamu oyo tikali nango ya Martin kisengo ala mutu mo bule mama na matumboli a blessé mais à mutu moya moyo courageux ala ma repère azalaka bien tout asali mama minene soki lelo couloir à Zénith et bana eza pona ye grâce na ye ba grand poète batu ba ota par-ci par-là ba tila banjila pona ye ala bien asola bien sûr mutu tout a parfaité ala bolamu na ye apena mabe na ye ala ma bien ala ma père ala na biso bien banini L'obésa déjà veillé mortuaire et puis samedi ba okunda olo banini na bandeko tout oyo bali banda ya mboka et surtout na bandeko musu banjinois olo bana message nini rapide pour na lobby et puis samedi bon message na opesa que partout Angola Amérique Asie Afrique tout banini to le rave to rendre dernier hommage bani pour yanzela mutu nyonso to souhaita ngo te mai to singa ke sana batana ngo e singa iso nzamba bengi yo okende ya ngwana kake biso nyonso kake to la tara ma wana souci la famille biologique tout banini et ça va bien voilà et ça bien Rodriguez ba doit talo attendre deux personnes sur pesa mbo de vite ouais la pesi mbote na oli yoka ba famille na ngai banini base podium tout banini na nasimbongo na Paris grande sœur bobeti mbongo babwisi mbongo tout banini nasuika wana voilà merci beaucoup Rodriguez et en tout cas tozolela Rodriguez a parmi pena bana ya famille donc tolela toujours ya Martin ya Ntula icône donc vers sali mingi na couloir à Zénith oyo dans l'autre bête au lobelaye mbuta pa na service donc moi to so
eza TV Berry. Donc todo tambola nde tobili to sala hommage ya icône na biso ya njile ya Martin ya tous les bende. Donc eza pas si pour na biso perdre ye nde lo tobali to ya sala témoignage oyo hommage on a se ya na kombo ya na biso Martin ya tout là. Voilà. Couloir à Zénith. Il faut rappeler na batu après à qui volume D. Dans bende volume D et zai awa. Donc volume 1 on la 4 volume D zai awa. Les actions de mela to fanda awa to fanda 4. Donc couloir oyo avenue historique. Donc vraiment na ya poto o le kan bende te na ebité. Voilà to poussana to soit liboso lupangu vite fait. Liboso lupangu parce que couloir oyo epena couloir à makambo. Ba kiti andoko mati to no fanda ti ngande bende personnel na docteur Jacques Wangata. Docteur Jacques Wangata personnel ba tout ba lekana na nganda ebende ba o ba tika biso en tout cas ba personnel milimo na bango epe mana kimia et na ba jika nyons tout o ba zape vivant en tout cas tolela ya Martin ngande bende ngande leki banganda de l'autre sala hommage au sala yango bozui ba témoignage pe ya quelques bateaux bozui donc to kiti pona rolela voilà donc ya Martin tigi biso a parcelle familiale yango yo ngande bende ande place marambo ezaki ngande leki banganda ngande bende non ba vena nga selezino na pesi ba mboti partout ba aller ba PDG Emami la palace na pesi ba PDG Emami la mboti parce que ba yebi couloir oyo ba Ardon Chege ba Rossi Kiambi ba couloir oyo donc tozo lela vraiment icône dans les tolo ba icône donc icône dans les tolo ba icône donc couloir ozo mona venu ingénieur pendant fanda boye ba kiti boye pendant fanda pena boye mais liweza nzela ya biso nyos tout nzamba yamba molimo ya Martin Akimia et lobby vendredi za veille mortuaire aux alana na ndenge ya entre 3 na 4 veille mortuaire zawana et puis enterré dans samedi aux zawana pour na continuer toujours golela ya Martin ya tout la bonjour l'autre ça la hommage à Martin donc qu'est-ce qu'on a voir ça là déjà dans la moni maison même Ardon Chege toujours ya na ngai boni kimi ali to sala hommage ya Martin Bende talara wana icône na biso ya saranate kuna na to kitati to koma wana voilà donc Ardon Chege mda simbi makambo Ardon Chege na pesi ba moti place ali donc avenue historique to wana fanda ti donc no ba clôturer te ava Rossi Kiambi ba vena biso paix à son âme oncle na ngai Mutamakambo Jean Toko paix à son âme ba mère ani Paula dans ce ngande tonde ingénieur ba kite ko Martina ko wana ba kite mso ta awa surtout ce que dimanche à partir de 13h donc on raté 13h 14h aux angi place et bendi donc 4 refoulé libande refoulé on se a fait tondi to katinga bumba na quartier 5 18h 19h to ke Bwens parce que ay comme 19h 18h déjà et bando kita to qu'est-ce que Bwens c'est à 18h 19h titongo nzambi na lula tika na bina yo nganda o e bercé biso de kolisi biso
tokoli na nganda oyo devient vraiment aumela bate bele baleki awa ne bende awa Chief Makia dina pese mbote procureur omoni nganda ba DJ Sion ba Cherry CD ba Nico Delix ba fena so Selezino abeta musique pe awa zaka DJ awa ne bende de bana poto tozolela to poussa na rapide ingénieur place ba ça l'exposition encore comme ça to chité donc zo continuer toujours na bino ingénieur ce que so yaki mo matanga mo ezaki boy donc ti ato koma ba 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 kita la musique bende beta kuna mais to fandi ti awa à l'époque wana ngandeleki banganda ngandeleki bende non na mona ngote pe na tika ko mona ngote ngandeleki bende ngande bende na njili ngandeleki banganda donc voilà toki ba exposant pas na awa parce que vie chez awa na venu toi awa on a touti parcelle familiale place maram ngande zalaki mais asko toye et pas na ye moro pena place à somba ngandeleki banganda place pour exposer corps donc to poussana ngandeleki banganda baguerre njili ibende outi mikilo kote bende te non namona bareleki bende te ngande bende na njili partout na ba mise ba yembango ngande bende na njili bende lobinde za makambwa ngande leki banganda voilà auto na quartier 4 si ba mona na bango ba bien moi donc tout tambola voilà avenir avec yango avenir toi avenir toi voilà voilà ici ga marambeza yangoyo donc tout le monde déjà be banderole ve na biso honorable Ditu Monizi a présenté par condoléances nae na kulutu nae donc toi on a venu toi ici ga résidence à vie zalaki donc résidence à vie yangoyo donc kuna to uti place marambo ya ndozala mais asko to wana toi la résidence à vie ndetoye to la sape na batu donc to soit quelques témoignages ya vieux parce que tozole la icône tobungisi vraiment icône Mbuta bonjour sentez bien sincère condoléances voilà biso to wana biso presse le to sala hommage ya Martin aza père tozaki na bien ne le to kiti poto to soit quelques ba témoignages na batu na ndenge ya bien habité na banda na matu
Ah, ça non pas bête, aux sola, non, aux non pas en direct, non, ma bête. Donc, ingénieur pour ça, aux sola, na, aux sola, moi, moukier, na de matou, ma condele. Papa, bonjour. Bonjour. Santé bonne. Santé malam. Ouais, on a dit que ça nous en direct, mais aux sola, on a moi vite fait. Et tout le monde est en résidence, il y avait un abisso Martin en tout là, et Bende. On a habité. Oui, bana qui n'a Martin de Bende. Ouais, bonjour, bonjour. Eh, Djogo. Bazana ba René Makondele na ba Pichu Makondele. Ah, en tout cas, la personne fait Makondele mon mbote. Yana nga René bana na boire veti lové akipana ngati na tika na nga donc. Bata YouTube. Bata YouTube ben na deya. Ouais, voilà, et toujours ça la hommage à Martin et tout le monde est awa en tant qu'Inchilois. Oui, bana gina Martin ndenge ba relation boa bi on a Martin. Bon, on a daki pire vient ngai donc au monier au moninga ile lenga. Donc on a osala bref yangwana quoi. Donc place union so to osala naye bon c'était vraiment un grand frère pour moi. C'est ça. Ba témoignage ni amala motika lon pour la vie. Ve mon respect, ve mon ko lobarate, ve mon ko yebi ko fa na batu c'est ça quoi. Akabaka pe. Et lelo ndeto soyo kaswe couloir Zenith telema couloir Zenith grâce na est-ce que ouais couloir Zenith tu vois ezaki na bar moko Zenith esalama kana na coin et kufara na ngoma ve bende aiko la musango na volume 1 et puis na volume 2 les sous esalama na Zenith tu vois donc ba papa wimba baya oyo ka mutauti poto akomina na nda kutena ba sac na ene bende donc voilà ezaki ambiance ba série wana biso beto eto leki wana to vandi ba VP ba vanda ba idéologie ba forme ba njilwa ya makambo ba papier ba ngunda ko mema bato na poto donc voilà quoi. Voilà, tous sommes invités en tout cas to représenter ba sincère condoléances. Merci. OK, merci beaucoup et déjà bino bozo mona allo ya pichu. O mona ndenge to za na résidence ya vie en tout cas to apena na mawa o abungi o to bungi si aza vraiment munene mingi aza makasi trop et na habité ceux qui na moni des grands frères na ba koti me ba bimi bon ouais ça est important ingénieur ya okita tous wa ba témoignage tout sali yango dans lobby marambo ezali parce que lobby da veille mortuaire samedi toko ke kokunda vie non et donc comment on en tout cas mbuta to tiki bino courage toujours. OK, merci beaucoup de continuer toujours na hommage à Martin donc voilà to ke place oyo wapi ba ko exposer derrière vie pa yo wapi ba ko exposer derrière vie et na terrain la tortue to benga terrain au terrain la tortue donc voilà toujours à banderole les osalama master na ngai bato bundi na ba guerre bebende banini master na ngai pepele neni le to kiti poto sala hommage ya Martin vraiment vie oyo asali mingi na njili na ebité yo en tant que mbiaka ya njili oyo okota pe tala no caméra parce que ça témoignage nini oko sala pona ya Martin Bende. Donc normalement ba témoignage c'est belé au goût du lo bezate pour biso na njile awa donc pona ebende vraiment ebenda sali tout donc tout le monde a bar moroti oko kana bende baba ozayi lelo ko ba bar en plein air mais on est na lupango bien nyonso boya bokoti na lupango moko bosala ambiance nyonso ka wana kata oyebana pe wana oyebana ka wana bato bauta ba Bruxelles ba Paris ba Hollande biso tout oza wana na ngande bende na nji bara ba célèbre oui quand sansi ba prêtre ba papa wemba ba mission tout presque na njili ba mona ngande bende les a perdu pour na biso et bon il a perdu pour na biso donc son âme il dit qu'à venir à Zaina batu bien peu à Zagi players en athée donc tous les icônes na mambo bar na njili icône yona ya Martin Bende mais après magana kimia donc voilà vous comprenez de quoi zanga maloba pour passer zali et namo déjà kuna bazo installer place nini autoroler la vie
lave wana na terrain tolobaki ve toke mosika te po lupango ne yango oyo terrain yango oyo ange bambula eza nango te toana période elanga donc fo totia na terrain esala biso bien ndule ebeta motu nyonso aza probable aosala voilà merci beaucoup ndeko nanga topusana na wana voilà tokonte toujours kolela ya Martin ebende ya Martin ngande bende yona nobo ebende outi poto ye ofane ebende te to considérer outi poto te do foya ebende ofane ebende le baro esangisaki batu bar mo respect parce que lelo babar ekomi ya kobunda babar ekomi ya bana mikie babar ekomi ya bakuluna mais biso à l'époque wana ebende Bwens Sébastien Bumba au mona makambo wana ti da biso à l'époque wana au mona makambo wana ti mais lelo babara ngo ya lelo ngamo kum na lobela babara na mo bayango ngamo mukolo babara na mo bayango po babara loka bebendo sati bana poto bazoya bilambe to teka mawana bilambe teka mawana ba chaussure teka mawana otika omona babude batute ça dit yaka propre zana mbongo no ya bien mais là masango no suma nzela okenao donc tozo kita toujours tozo solo là la tortue batutu bayebi la tortue à l'époque donc voilà awande besika to le lavier ya un monde tozo la Sabino déjà en direct place au wapi to la icône Kouloutou, bonjour. Bonjour, Pepele, Kimi Ali, sincère condoléances. Condoléances, ça va, merci. Voilà, tu yebi qui passe les ali, Yarubungisa, Icône, Yanjile, Moto Asala ki batu. Na yebite Kouloutou, ba témoignage nini, Yamala Motikal Nango, Pona ya Martin. Ba témoignage elle belé en pesa, pour en tout cas, Moto Asimba ki biso na Njili, Tchangu, pour baye bayo. Dans le monde sap il y a confirmation faut les capable nganda na ye ebende oui c'est là qui biso to zala na tamo ko so yako lamso so couloir Zénith asala ki volume 2 et la musa qui sous couloir Zénith ba coopération bana lunda ba parisien pour ça la confirmer faut les capable ebende en tout cas asala ki biso même biso mo so bana mabele po kope simba faut ko ta ebende ebende zeka pona ko melate ba kuluna bazaki te au côté bende ko banda 12h so bare kanga mona to koma 20h ye mo so bengana bato ko bengana kanga na ye ko ere koki to yo wela ba casier ba kiti ya kovanda to uti na ngona ba casier to ye na ngona kita bi bende ti to komi époque oyo ti ndenge ya kanga ki ba en tout cas ça passe mingi ya obungisa mutande ngwana fallait to za na ye azaki fait mo bien play donc ça passe donc ça qui m'a musala même na bralima ba bra Congo à côté qui va recette ma casse ya osakana te po azaki mamuta sima ma solo ya baba ayebaki yango donc azaki masango mona ya malili ayebeko bomba masanga ayebaki secret ya ba secret ya musique ya son ya kitoko ya ba oka ba sien succès ba biloko bien foya ne bende en tout cas baleka maka c'est les zino ti ba malo ba musicien et ça l'orchestre succès bende et puis ça en plein en Njili en tout cas ba Marie Paul ba monsieur tout en tout cas ça passe donc nzamba sunga nyonso eleka bien molimo ne pena nzamba zo yango pe mana kimia voilà merci beaucoup Kouloutou lebte ya tout la soirée baksa nini na oyo grand frère Paulo Loba parce que na biki yoza pena biologique et vie bofanda ndenge nini na famille azaki caractère azaki ndenge nini soko rappeler na bato ba la biso na monde bon donc pour ngai pena eza perte makasi quoi pour ngai eza perte makasi pour wana pena père aleki donc père aleki biologique pena donc pour na biso famille eza pasi ko perdre mutu lokola ebende pour na bato ni bando ebende pour na biso pa Martin donc et sali pena pasi bon igwe ne bato benga igwe le mutu moboy alinga mama osekisa na kotumula donc ye alaki na babilo ne mo bando benga ba CD donc ye alaki donc soka zana eloko moya mutneti moto salaki eloko mobo likamo yo saki na secret o comprendre nenge nini ya ko découvrir ngo mbala moko
ata place bano sali kamana yo bagi ke mutamoni yote donc on comprend te ya ye maman a yebisi otala boto donc bane ko benga chef a cédé mais allez mutuma allait bien allait social en tout cas asaki comme on anjili kotala ebende bani bana 90 to sala kaka et kati ba 2015 donc 25 ans en Rennes donc en tout cas ils a perdre monene kozanga mutu lokola ebende 35 ans de 90 2015 donc donc vraiment on a besoin de perdre mais et ça volonté nzambe mais en tout cas ba souvenir malamu eze belé po eza bato belé ne bino boteko masa uteko ba kalmingi tana ba selezino baza bato oyo grâce à Bende à ba ouverture ti là comme na ba El Paris ti le ba place à coma do bato ba leka belé na rappeler coup de bato eza même na garçon mo boy aza lelo soliste Fali ya Willy ouais ya Willy abeta azaki soliste succès Bende ouais donc lelo na et pas Fali na donc ba ebele ba José Likala kong ba Lijo uta latina ba El Paris pas Marie Paul de bele bango tout ba leka na orchestre succès Bende donc au fondateur nango LSC les ino donc en tout cas vraiment les ama trop copain de mutabon mais Nzambe kaka apesa gazui merci beaucoup Kulutu na sisa na Kulutu na ngape et Kulutu tout à l'heure toyo ka Bende sali 35 ans donc c'est que bino pena boyebi source ya Bende ndenge bandeli biso pena to bande Bende to bande Bende na tango pena to bande Bende na bakazier yango tant surtout fona kina major mal à l'aise mon major sur le respect non lo zwa idée que ba so tanti moko pona to tsaka bakazier na bakazier tout ça la référence donc vous avez bien que so côté Bende kiti que ça te le faut kana casier toluka coin ya kofana rowela ba place parce que c'est les jeunes azobeta à droite yo mo kofandi ki c'est les sofa mona ngani nazo parce libanga iko ya donc yango pele donc ba casier kiti que te ba casier papa donc ebendo to sufunya osakate ti vous allez pas ke poto aye vous allez pas on à toi donc ça même comme ça ebena nga zwaka lupangu donc chaque tongo faut so ane bende ayo so machimbo so na fingi ete yebeso finga te donc c'est que tout ça tout kutanité donc par contre oh donc nous wela ni bino mbale ni tout monde ba concurrence hein nzambe penas abattre molimo na ye donc ils ont dérangé biso moko ayebaki succès à bar et na ebité na njili bien na changu awa est-ce qu'ils avaient na bar autour ba to comparer on Bende ti en tout cas ezate rien ato bazo sikoyo ngai na succès Bende Tala succès Bende bazate donc azaika na top bazate avec la top à l'époque wana akite na bande kono bande bagina ba même série tout ça ba belé donc numéro 5 ezalaki to longue numéro Bende OK numéro 5 donc début au penso succès ngwana après les magazines kobima na quartier les donc so longue Bende numéro 5 mang na les magazines après les magazines bon c'est qu'on soit au moins relève ti taka moto ba bumba ko ya parce que ba moto na nsoto ya Bende pour moi que faut convaincre ba convaincre Bende mais to simba te ba mo ka moto on eti yebite kisa ba sarata so le kape makasi mingi to ba wapi donc na zo regretter pena que fallait moto ba de pena connaître na moment lelo pena aza na bar na ye donc bar Bende za kina ba respect par rapport à bar to mona lelo bana mikie bezola taper bien te na yebite non ba de Bende mine ko kotana ndeni minero wazalata ba Bende fo mona kake s'appelle à Koti à l'action Weston ba triple ba alaso ba yodi ya moto bana lemba ko bazo ko so ma tramo to to ngomba dra pona kana Bende aya confère aya su ko mbuye biso ne Bende mais to simba ka te biso ba kolomo ba côté mo dra ba yo sani donc Bende penaki na Ville Kinshasa mobimba yake Bende succès Bende il ba grâce belé o ba ozanga basana Bende mingi pe basana poto parce que mon coffre a dit que c'est les unes donc c'est les unes on a vu que beaucoup de respect sur Zali toujours la Martin les tout fani sika bazo sala sika to ta corps d'autres on sika to ta corps donc tout ngo bon mon ngo ezaka modèle parce que to fana ba idée famille le bibo bison to ba idée moi major le big non qui ça faut changer idée à au ta corps na njili
toka ba monotonité que au fond du batilo bash simati to tson si on a kati ya milieu to na terrain to tson na milieu tant Jésus Mpandi donc l'espace ya ba camion en tout cas to va 5 bozaka ma mwesi là papa do ma musique ya to monter donc pour que c'est religieux les gozen petit monsieur gozen ayemba kana aza président orchestre ya mal à l'aise il monte ko bana ko yemba pona comme ça louange après ça na peut-être tout ya ba mso zo coach ba demande manda ne ya ko journée non manda ki déjà manda ki depuis jeudi hein petit moi yamba ki yabiki manda utu ya kala mingi te tono zo mena aéroport ngaba ça va donc c'est que me bende yango zongi donc manda pena nebiki kumu au beta pena samedi mobile ya manda. Est-ce que bana potopé bazoya ko rendre visite na oui déjà to fanda bon déjà moi mi balé mi ça déjà bon ma compagnie matanga ne bani bana lelo mo to fandi bino lelo boy donc ti ba ko na ebende to zoka libanda to libanda pena tout pour la sécurité au pour la nini et logo chané zate sécurité biso mo to en charge to na 6 policiers to kocha au moment major a petit biso de na résidence 4 na katia obstacle ce qui est là donc en tout cas wana penda. Mais vieux azaki mutu ngita mais bras Congo be bralma bo solliciter bango te pona kolela vie na ngita parce que vieux mutu ngita de il ne fait gana ngita de za ngwasuma de za ngwasuma eza de pamba mate to le présent pour tout ezaki na ngwasuma pourquoi pas ya ye muta bar na ma bar mo zo lo yenge to ndingani ba ke benina ba ya ngwasuma na bana président Guillaume asabuti na ba abedi de porte sika e bena sina ba content si wa mai beni na poto sika beni tanga ye benda ye tout ce que beni ngazala donc za bangwa suma na ngazali ke za be ya danser donc peut être na éviter mutako ko ba matango ya ozalati voilà aya ozalati. Merci beaucoup Kulutu Kinsala totikio na éviter bato poto ba olanda biso message nini ya suka opesa pona bango en tout cas pona bino bato poto bozana poto na ba que c'est les gens les gars déjà ça qui émission moko boye c'est bozaki de la salle. Donc c'est pour ça en tout cas c'est les juniors aux amours bendé aux amours ne bendé en tout cas tout l'inki bolé na kimia biso bolé na kimia donc il m'a comme tous les kana kimia penza donc nzambe ya batela biso to comme na biso saison to na biso saison moko oyebi ko déranger biso souti donc bino bata poto pe bino ko fan pe tibo senga ki liwa et to kunda samedi parce que mingi boye bo sala raté chance penza ma sali biso to pesi bino ngo donc dans dit on a des bemoko eza mama kasi na vile biso moko na Kibentele vena ni via Apache donc tunga ko to kabulongo mais talaka kabino bata poto sing non faut kuna kaka samedi biso to bata samedi donc nzamba sangsi début mais ezana jour moko donc na tous les débuts bébé wana to tubika ndo kuzalaka okema côté oyo ozongma côté donc en tout cas wana. Merci beaucoup en tout cas encore une fois sincère condoléances. Merci tout ça toujours ensemble. Merci donc samedi déjà lobby de to qui s'appelle caméra et puis samedi les sous aux appels direct to les laver ensemble. Merci beaucoup et merci bandeko to comme na biso na suka bino bo comprendre bo psek engeleki et des annonceurs en un spécial ok donc voilà et tokitaki bomoni bino moko niveau tozolela icône na biso ya Martin Yantula Ngandebende o asali trop 35 ans de carrière et ça vraiment muke te eza mingi parce que même biso ba oyo to leki ne bende ba biso ba oyo to leki ne bende to lati to meli ba Chief Makiadi ba Hervé Neymar ba William Mukoko ba Garçon Valère ba Rigo Star Sassim donc to ke belé et belé auto leki wana ba masana velenge makusa na Paris ba voulé ba voulé na pesio mbote belé na niveau ya Paris boza bateau de bundi na bino ba guerre ebende ba Pacheco en tout cas bozala bien ya nanga Gelor Germando ya nanga Gelor Germando via dae ya Gelor Germando na raisonner sengla pembe ya Gelor ya Gelor to les lavier donc on a choisi ya nanga de Gis Mukulu na niveau ya Luanda na peso bambote belé ya Théo Zambota mdalia dollar ilalate ya Théo Zambota mon papa na pesi ba mbote ebele et ngana bino to monani et itamandi yango eta pasuka na bossa na masolo o ya njili ebende
tokobosana ba ichamandi yango eta pasuka te ba ichamandi yango eta pasuka tokobosana bango te parce que ba icône ichamandi yango eta pasuka na pesi bambote et ba boza tellement belé bana njili donc na pesi bino nyonso bambote belé place boali bana njili boye c'était ko benga so ba numéro na biso eza wana nga déjà numéro bozonga wana pa ingénieur a tela ngo bino na écran munyo so na fa contacter la luma le ba numéro eza wana benga to solola wana posa ba le la produit na yo ba sala ngo publicité marketing benga biso to kita to reçoit nyonso wana en tout cas au sepila ngana bino to mona na mikoleko ya d'ici là portez-vous bien bye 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 bye.